Karim Mokondi la baronne Nayeli Soussou Toko Bunda Nanzo Tote Big up fire boom boom fire Karim Mokondi c'est juste un big up Karim Mokondi la baronne au micro, c'est toujours votre chef Fennec Mokonzi. Bon, merci d'avoir tout le temps la vie en direct. Il y a chef Mokonzi. Tout ça, bon, on a Yolo Sud. Dès que ça, l'inauguration, il y a Maison d'habillement Barbarita Mokolo Keliane. Bane Kinshasa, de partout. Barbarita Aeko Latissa, Batinois, Basio Obalataka Talon. Et papa Tobo Sanibinote. Papa Balinga Kolata Pena, vous sentez que basket est Kouba. Bilamba ya solo, bilamba ya première qualité. Donc biso tout tout na awa. Yo mutola na kitoko, hein. Ba garçon ya swag na bengi bino. Bana baso ba mantela ka talon, ba la ta pena talon kitoko wa. Parfum pezali, hein, ba parfum ya solo. Parfum ben otie yango intimen. Poto ekiti na kata Kinshasa, mama Barbarita Mokolo a eko lité contre Turquie, a lité contre Dubaï, a eko lité contre Nguanzu au Chine. A beti yango sabo. Akite sine biloko ya poto balobi poto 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 na kati ya yolo mama Barbarita Mokolo akiti biloko vraiment ya poto en plus ya France poto ekiti na kati ya Kinshasa na yeko kumisa yo na yeko sanjo la yo na yeko pesa yo kaka merci. Merci parce que Mokolo, inspiration et outil et pas il n'a mon Monsanto. C'est pourquoi na moment oyo na télémeni ma bongisignon sur mon lili. Oyo nyon sa koya na esprit ya ko bloquer, ya ko freiner, ya ko nuire. Mokolo, utala na ye na tambo oyo, koya ye ba ye te yon de sous inspiration. Yo inspira ka ya ma bete, yo inspira ka ya malam. Okuma ma okumisa Mokolo na Mokolo munene ya lelo. Awa tozali kokende na suka ya sanza oyo ya out. Sanza ya bikamwa, sanza ya ba merveille, sanza ya ba benediction, sanza ya élévation, sanza ya distinction. L'homme de Galilée o se glorifié puissamment Mokolo. Yango wana mosantu na Israël. Na beleli ba chérubin, ba veye likolo ya boutique oyo butu na moi. Na beleli archange Michael a quitté avec les épées pour nous détruire, pour nous nuire, pour nous anéantir. Puissant Seigneur sur maléfique, puissant Seigneur sur satanique et diabolique, sorcellerie qui est un monde de ténèbres. Zambé n'a bouillant, Zambé n'a bon moi. Oyo nyon son papa a bon méga koleka na esika oyo. Yo pour toucher et pour apambo la moana na yo. Pour apambo la moussala oyo yo pesi. Ngana yebiete zambé. Yo ozalin zambe ya bomoy zambe ya couple voisi na kozanga kotombo la yo te yango wana Mokolo tika article nyonso ekokota na boutique oyo ezala trempe na makila ya mwana na mpate makila oyo ezopesa bomoy epesa bomoy na baartikle nyonso ezali kati na ndako oyo na boutique oyo ezala oyo ekoya mbula ya makila ezala suspendu butu moi kati na oyo esika enoka abondamment mpona kopurifie mpona kosanctifie mpona kopangola baartikle nyonso nzambe na nguya papa na lola libondeli na biso ezali yo oteka zambe yo oteka tangu yo otekaka yo nde obengaka baclient tangu yo otekaka yo nde opesaka misolo mpona kosomba tangu yo otekaka yo osepelisaka bato tangu yo otekaka yo osalaka ya minene merci ebandeli lelo ozali ebandeli na boutiki oyo le dieu des œuvres achevé nayebi ete okotuka nango na nzela te okokende nango kino na suka mpo ete couple voisi ainsi que mabota nyonso bakoka kotondisama na esengo ya koloba ete tobandaki na moke lelo oyo
nzamba sali ya minene afungoli tokomi na baizine po na gloire na yo nkolo na pamboli yo papa na tiki mutu nyonso akotravaye na butiki oyo na makila na yo nzamba lola okwangola bango na oyo nyonso ekoki kozala cupidité okangola bango na oyo nyonso ekoki kozala envie nyonso ezala détruit anéanti na kombo na yesu nzambe na nguya merci parce que bakozwa mosala oyo a cœur merci parce que bakosepelisa yo nano source ya inspiration mpe libota mabota ekopambwama mai ya komela ekozanga te fufu ya kolia ekozanga te bie ya voyage ekozanga te nzambe na nguya papa na lola tobondeli na kondima na kombo na yesu oyo eleki bakombo nyonso ya mokonji mpe mobikisi na biso amen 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 il est Dieu dans ces pays la parole nous sommes pour participer à la prière pour prendre ami pour nous appeler dans la salle de la vie amen.
baronne na yeli susu toko bunda na nzoto te Big up fire boom fire akari no konzi si juste un big up dai no konzi la baronne C'est pas la TV et y est ma cambouya sikali zouzou. Ou ba chaîne ya France et zanakati. Ba chaîne ya Congo et zanakati. Ba chaîne ya Londres et zanakati. Ou nous ma cambouya politique ya sika. Ou parti AA et zanakati. Ou parti BB. Ou CFAIO et zanakati. Ya c'est pas la TV. Bouquet comme il y a un bouquet boy. Ou tu n'as pas voyagé dans le partout lingi. Na bouquet no ya c'est pas la TV. C'est pas la TV. Mais ma bisonne aux hommes, ma bisonne à 4K, machine, ma daka daka, CPLA TV. Bienvenue dans le monde de CPLA TV. CPLA TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.